sécurité. Tobomba mina makila. Yatalo. Bon dimanche, Nabino, sur moi vite fait mon bécan na Facebook rapidement. Tout le monde en a soutenu na Facebook, d'ailleurs tout le monde en a rarement. Mais on a partagé qu'à penser mon corps. Dans ma maman, comme elle a fait en Afrique, nous sommes bien sur une bonne église. Au Rwanda, nous avons simbi. Pourquoi tu as pas nan? Là, bonjour. Bonjour, on va tenir sur vos awa. Basali nzambe bobomba miwapi mungu nazomona moto epelie oyo suka la sécurité tobomba mina makila yatalo boyebi teyande banda ozala bomonde na opresente bino ozo s'apprêter pour qu'il y ait une église et ça na comme là non te o s'apprêter pour qu'il y ait une église na moni onka lelo na raisonner ba moko obimisi sali to sati obosa otiki lo wanka pesa est-ce que tant ozo mo église o bandi obongisa et comme là bino pe ozo isko bandi obongisa lelo o comme na siko ngadi so na bongisa yana ka manaki mais ero na ina cheka makolikolo na onta TV mais il faut si qu'on a kota li sous salon. Ouais. Bon dimanche na bino nyonso. Bon dimanche. Bah on va déjà pourquoi la soirée maintenant pour la dîner la pensée que venir sexe bino. Le sexe bino la j'aime pas ma pasta, mon bri ma béton. Et puis na ba nouvelle super pesa bino na moni ya Yaya de Kim. Nazo bonita. Ba singa la zela na ya lizio za calme singa la zela. Na otoko tanda okasiko. Donc de gros bisous à toi Elisanda ya. Moi c'est qui to commencer à pembe. Okoza no pembe, est-ce que ça pète? Okoza no pète, est-ce que za nango? Faut la nango. Ah, pardon. Voilà, la pese mbote. Pensez na ngana kabolezani. Et c'est que singa fort. Na ke na kutani na se amobo abi trésor yo eza chaînette la question sous bat bazana mais c'est ça chaînette yo mala neti ni singa boninga kama kalunga so tulie bo kratelo mama na ngando sepe eza singa yo omoni bien que mtalati chaînette o tuni ke on une chaînette eza chaînette ko ne ce qui m'a passé ma beto abi habitala Trésor, au église na église nzembu mususu to bando ba l'église. Na c'est net nzembu ni elionde. Abi mama. Ukakabilo konyoso ekotikala na mokilio. Esa kumisama. Alléluia. Abi banzembu wana trésor. Poni to ndo emba bonga. Boza mabe. Abi zale mabe te me fait pas to ndo emba bongo. Ni c'est pour ani abi parce que y a un monde boti jalousie na mokili batu ba komi na jalousie moko à outrance muto a komi na jalousie a moni peut-être osombi moi TV non nene bo asola ksanini asombi TV eza vanité kotika la bi trésor jamais muto akolo ba kotika la te ozande na ngote abi eza orgueil tes avantages te ozande na ngote abi yeso la bi oui ozande na ngote abi pona ni na c'est pas un exemple abi yaya Kende la Bible, l'or et l'argent appartient à notre Dieu. Donc, naye mo grand potre nkolo azanango. Siko yo lokolo ozanango te obandoye sa batu ke vanité de vanité ozande nango te. Happy Sunday blessing ozande nango te. Oh. Abi mama, se wala banda ko embelanga. Bambango nyoso ekotik abi na ebisi on est ko raisonner abi non ngapi na koma complexé pona sombelo ko benazo banga pona sombelo benazo banga na ba eso na sombi boy batu bo mona ngakaka bo mona Nadia métallique oui que da sengi pardon c'est la meilleure chose de faire donc mutunyo so ami kitara même devant notre Dieu
Ye kutu eza mambo e mona na miso bato ayo senga pardon o biso na yo ngana yo otosala na kuku o miso bato mona raté o miso bato yebité. Tu vois un peu, même la Bible nous demande de senga pardon. Donc ko senga pardon eza l'une de meilleures façons ya ko zipa mabe nyonso. Alors que on doit demander pardon, c'est notre frère azano ko bana na biso aza tonton asengi bolimbisi to zaka place ya bolimbisi na motema eza ye akoka ko zo ba vidéo bongo a diffuser te to éviter imprudence ni o salemaki. Alors il a demandé pardon biso ba sœur na ye, nous disons oui. D'ailleurs, j'avais fait une émission pendant le bac à faire ma debo. Je dis que Colex Amtakala eza mabe mazan de konanga non pas non été non ça c'est ça. Bah tu belé tout le monde mitakala na bango et circulant la table tout le monde a avoir courage à senga pardon. Mais Herman a senga pardon qui aussi a demandé pardon. Et c'est le mot que basali j'ai n'am tendance à être pas Caleb. Donc a sengi pardon to limbisa to bosana. To limbisa to bosana to move on quoi to kena ma sous. Ya likam na zo chose très important. So ki ozata na moi $1 na yo. Et sengi yo ki obimo ki restaurant mama kota na ndaku lata robe na yo, lata sandale na yo, se maquiller kende restaurant. Muto kosa yo te. So ki ocheka ka mboka ebo cheka zolo likolo esili. Na desa wana oezaki na kata banka na muto akozwelo ayebite good na bend lisi. Donc chen na muto akozwelo wana ayebite fiande na komona nkwana basemeki na nga bundes. Mama irene masendo ki osemeki na nga bundes. Donc chen lisi. Islip dish. Bandeko. Kolanda kate muta so vanité de vanité yo poko mobanga o somba ta mo t-shirt no bolata bon mona kana lati mo Nike bon mona kana lati mo oh maman réjouis-toi de ce que tu as, réjouis-toi zala ne sengo kolanda te o te pona na biloko nyonso eko tika la mezala nango oh nzambe zo pesa biso biloko ngo siko malgré kotika la mezala nango kaka ye moko kutu grand prêtre nkolo l'or et l'argent eza ko appartenir na ye asala mai asala nyonso po azana nango yo za nango to lobela batu biloko nyonso etika oh ke yaka yo pe biloko nyonso etika to so za nango osalela so za nango se oh bisou boyote kopesa ka bisou te eza mabe te zalande na bisou zalande na bisou pene. Vous comprenez ça na bisou pene. Mama muto akosa yote muto akosa yote. Réjouis-toi ndeko. Tout se réjouit dans les Seigneurs, maman. Bilo kwa mwe kotika la mezala na ngote. E otika, suko soza na ngote, nini siko etika. Nini etika la? Zala na ngo. Oh, yo boni muninga kaka se bata ande na zabo ye. Il faut na fungolisa salon de coiffure moko ya bien. Salon de coiffure, par exemple, on appelle cet exemple ya Ketia. Madame Ketia, abina zo fungo la salon de coiffure na nga oyo et ozaka basé na communauté na biso te fait tant na ba communauté nyonso yo ka komi est-ce que ko simba vanité ko tika la ba oge e ko ti yo ozana mote ozande na mote ni yo tika oh yo ozana mote siko ko tika la ndeni au mode par exemple neti na pesa net exemple ya moi na biso awa zero mode. Zelo mode rosé fungoli maison d'habillement okende obeta mo tout kuna eza vraiment na biloko ya qualité ngana kenda o mono ke so biloko $80 $90 plus taxe zo mema ba 5 quelque mais ndeko no mo so afungoli eloko boya orgueil azo mi laksa nini ekotika la vanité de mate ekotika la mezala nango ya debi ke etika la mezala nango aussi longtemps ko zo vivre na se na mo so zala nango kaka. Oh, yo zo be kotika la ndeni ozana ngote. Ni na ngo etika. Oh, tika nini? Pardon. Yaya, muta intimidé te ozo banga pendant ça les locaux. Ozo mon. Ni ti bango félicitations, courage na bango. Na États-Unis, on a et puis wapi na mall. Zen mode, bazana mall ka ya Earth Hour. Soko lingo ke ndozo ba sapato ya kitoko. Bilamba ya kitoko yali.
biloko ya kitoko oh badeo ya bien ya kaluba periki biloko ya kitoko na Z mode A zero mode soki na zero mode na mode imagine pe bazui pe maison kaka na mode yo kasi bazui découragement te bino pe na États-Unis boke fungola maison ba maison mindele muteza za na ngo zala na ande na ngote yango sabatuke eza orgueil botika la te biloko etikala mezala na ngo po etikala foza na ngo sko yo za na ngote baka biloko nyasa ekotikala ozande na ngote bien aimé sepela nzamba pesi yo muke réjouis-toi fandi obi mama surtout no bato so boza pe mari atoza célibataire oza mwasi to mobali oza célibataire osali mbongo lundi ti vendredi samedi kotala ta jina kitoko bongisa suki bien omitie mwa parfum malasi kitoko restaurant sepela poza nango poso oza nango te yo po okotaka na mongo ya bato biloko nyonso yotika sepela poza nango bomoi bato balali lelo toleki bango lelo te bao bakufi wana lelo pe batiki na bango mais azalaki nango. Vous comprenez? Faut faire la part des choses biso tokoka to comment toyeba osa la part des choses te azalaki nango soko oza nango nde okotika oza nango te otika nini bilo so etika yo be oza nango te Thank you so much, blessing. Oza nde nango te soko oza nango ekotika la te botika oyembela bato nzembo biloko nyonso ekotikala na zala nde nango mama kolo yesu akumisama alléluia. Yes, l'or et l'argent, l'or et l'argent, l'or, ouais, bon. L'or et l'argent appartient à notre grand prêtre Nkolo. Ye moko kutu kolo na mwa lingaka balobaki l'or et l'argent l'appartient. Donc azanango siko mutasala azanango yo basali yo babi Dieu dit créons l'homme à notre image. Yosko basali na image ya Nzambe ozo bomba kikoko tozo banga batu bakoyeba batu bakosala bo ekotika la mezala nango. C'est tout ce que j'avais dire hein. C'est tout ce que j'avais. Zala nango nde mama yango bats-toi, réveille-toi, cherche le boulot, peu importe. Il y a un homme de Dieu à Teya qui a lobby, comme il t'a la lolengi aux athées, peu importe, oh non, ngande na zabe na osala ka place moko ya mindele, place mo mindele lang bolo bana ko kate batwa. Komi menando, komi monando zate batwa. Nga ku na accent oyo kaka ko anglais malonga te na accent oyo nakutani na donc acteur munene ya mboko ya États-Unis bet nous boyebi madia encourager nga lobi oza vraiment comique tu peux okoki ko pusana siko ngala tala kana baka biloko nyonso ekotika la mefona za nango biso to ina ba mboko il faut oye na mboka mobo il faut pe omoni o progresser pe bonjour Landrina Pedro ozomon ezate ke yo bandaka ba fitilité ba biloko ezanga tina zala nango zala nango. God bless you too. Merci beaucoup la miss. Ozomona zalande nango. Neti ngala loba nzambe so asalinga grâce. Tu peux faire grâce, Ngolwe, tu peux faire grâce. Si tu veux Seigneur Jésus, tu peux faire grâce. So nzambe asalinga grâce. Lelo. Nalinga peana tonga na mboka na ngai fachi beton bravo. Merci beaucoup na président na biso qui passe par comme $99. Wow! Papa msala ndezo kinde. Derrière mon bal il y a toujours une grande femme na sima wana wazo pousser papa photo sala mambo bien. Merci à toi maman Denise. Pour na nyoso la biso. Bon monde ezala. Na kotonga mama na château. Mais zala na onka na yebi ke kotikala na mais faut ka kotonga. On ne sait jamais. Faut ka kotonga. Oh, zala nango ndeo. Kaka zadi, zala nango. Mami kazadi. Oh, oza nango mi sepelisa, ozo bongisa, ozo sala. Donc mi sala zala nango. Po erotika la nango mais il faut zala nango. Yo yemba ka bongo vanité de vanité, oza nango ndete. Vous comprenez? Zala nango bat-toi. Bat-toi. Laura, je te jure, hein, je te jure.
Il y a beaucoup de gens, tu n'as rien du tout, et puis si tu vois quelqu'un à progresser, ça les lobes, oh vanité, des vanités, bilo konyo se kotika. Non, osa na monde te. Zala nango. Zala nango. O teye kuna, muta maboki ya pamba, comédie pamba. Ozande na comédie te. Zalande nango. Osa nango te. Muta maboki nzamba zo eleve, nzamba zo sa elebola. Zalande nango. Wana ngonde te. Oh. Oza nango te ndeko ya mwana mone pusa koloba. Bon alors posa la bongo te. Posa la na zuwa te. Yatanya elonga ya batebele ya baleki. Bisous na yo. Bonjour Dina Luputa. Zala nango. Oza nango te ozoloba o te biloko nyonso ekotika. Toyebi nana yebi ki biloko nyonso ekotika. Pota unde to bota bongo ndenga na bimisa bikelamu na mokili boy. Na mona ata mwana moko te na bana 4 na bango. Mwana moko te abima na couche. Mwana moko te abima na credit card na nzoto bambi. Mwana moko te abima na mafuta. Kaka bongo me baye na mokili ba olata bilamba. Bazo lata bilamba ba kina poto te zala na mukaka. Nebi ke kotika la yaki bongo me zala na mu. So ezala bon te nde to bima fa to zala bon to tambola bongo. To tambola neti badana erne bandota. Ba ngo pe bazayaka na makasa. Omona ete bandocha makasa be ba photo to mona bazayaka na likasa zala na ngo pomde ya mwana. Batwa ya kozala na ngo. Kozala mutoto za fainéant ou za fainéante, omoni muninga zo progresser komika. Ye kaka boye, orgueil, ye kaka boye. Bizu tanya elonga mosi ya mbongo ebelebo. Omoni neti ba matanya azana ngo. Skoyo omona bongo matanya. Ya lata kitoko ba makasi bwendeni abunda la kaboye. MK mami kaza ya lata kachuba kama makasi bwendeni achuba kapo azana ngo. Vanité de vanité comme akandende ko na biso comme ça le la monde lo lendo et comme batwa me la sous maite mais quand tu as quelque chose posa nango et ça vanité ta so ke comme ko beta batu wango ne longi mutale ka sous bwe ngainde mutate wana nde komi mabe mais o vanité o biloko nso ekotikala mezala nango to ebike etika ekotika ponde eza beto botama mukolo mote msusu nzamba o décider ko zwanga liboso papa tikala boko la bana msusu nzamba o décider ko zwa papa liboso tikala boka mais nazana ye ye pa zala nango nani onde za wana ndezana bakanisi lokwa babali basisi mabala basisi kobala basisi te me zala nango kaka ozomona to silicité ba opena babali te bazoya bongisa bizaleli po obala nzamba asunga yo obala mais ozala nango vanité te yo bongo na vanité yo biso te ba sukota o complaire ba mo vanité te ozala nango te mo vanité ndeni ozala nango te organise-toi na mukenza bazo peso organise-toi bila bozanza ba peso moi 1 franc muninga nzamba pese 2 francs azui 1 franc bombi 1 franc asaleli yo ozwaka 2 francs nyonso wana osaleli sikoto ngomona muninga ko mosala ba grande chose neti boye bazo senga biso innovation bato bazali banda bosala quelque chose bobunda na bosala quelque chose na mboka na biso po lelo bia bakotombuka papo ya perike encore za na kanda be bakotombuka ba esi batu biso nyonso tozonga na mboka na biso. Qu'est-ce que tu dois aller faire là-bas? Qu'est-ce que tu vas faire chez toi? Ozonga oza na ndaku te, je vous encourage ona ndaku te ona pesa okitela te oza ne loko te yango nga moko pe je me bats neti na bapoto batu basomba ndaku eza nango bien ya osomba ndaku mutu pa somba ndaku kasha zate lokuta moko na lokuta awa batu nyonso ka ba crédit to vivant na ba crédit mutu akosa ote neti na mona mutu mwanzo bana na mona voiture na ya pembe wana voiture na nga ya pembe voiture na pembe ozosala nango fier eza crédit kasi zala pe na crédit zala nango na poto biso so to ebike to vivant ka na ba crédit na nga bimsa abo loba moi 2000 moi 3000 mutu abimisa lo keso mbelo ata moi bijou neti to mona bato ebele so ka nga bala moi sini a investir mbongo na banque crédit et puis à la pause na mbongo cash boy if neti ngai nazo ya mbongo mo na raisonner na kendo
pesa na futata mutuka nanga inane mobimba muto atekelenga mutuka bima cher ko sala bongo te fo futa ndambu pona crédit na yo omoni zala na crédit ozomon oh mutuka ala kutu eza ya crédit zala pe na crédit yango ya malongati ondeza wana ndako wana kutu bazo futela ngo zala na mbongo ya kofutela. Vous comprenez? Donc, battez-vous, battons-nous, totele mapona osala quelque chose. Lelo lobi eko inde la biso atokei. Lelo lobi eko inde la biso. Neti nga rêve na ngande na zala na pota muna bandako mo surtout bakota batanti sanwe. Bandako wana yo moto otambola bakota no ba ope a poto. Otalinda ko lobi na zana posa ko so mandako. Awa to fanda kaka bo fanda kana bandako po ozanga place olala te, ozanga place ya olala te. Bandako ezali. Siko poko mawana bongisa crédit et puis sala ka musala zala nango po yo zo bongisa crédit te crédit me beba olinga ko fana na ba complexe ba appartement ba PC ba tambola na mirti ba PC ti ya marche longue siko ba pesa marche longue ngana bazalo kwa ba bataillon après so moni muninga abi ngana ko ko fana ba kotote na kena ngozo ndako ba kota bien na kena ko ndako kote ya Gombe ya États-Unis na biso na kena ko ta kota ba bon marché ya États-Unis na biso il est orgueil keka ko ndako na bandako kuneza cacher ozande na ngote et puis ozana vision te. Si vous avez la vision te kolembisa baninga te nazo peso courage komi mona pamba te mate ya ona landaki yango chez un homme de Dieu abi komi mona pamba te peu importe ata accent na yo tani ngande nazo na bunda na kati ya mindele na anglais po mundele so alo bangele okuta mabele kaka lokola mitraille okaka yo mozo mituna ngakutu mwana ona boti ya mukie oaza na 5 ans aotuna ngai maman, loba anglais pardon, vous comprenez? Je me bats, nakenda bakanya ba parents école. Je me bats. Azo balanga maman please. Can you speak English? Don't I say oh nazo speak is that English te. What are you talking about? Azo maman you need to speak English correctly. Ngat oh nazo bozo kante malgré ça, je me bats comme ça na ba professeur. Alobi de toi, excuse me. Can you repeat? Nazo bandelaka bango be balemba ata ko repeat ka. Après yo so muninga leki abi ai leki bo alobi ata what's going on? Ba vanta ya anglais ozande na mote na mutu. Likambo zala nango il faut zala nango mama mutu abeto libakute akosa yo ke ote ekenda kezonga kizala botindela ba care pardon. Moi j'adore les care. J'adore les care tellement fait à maison olingamite matanga pesa mbaye na kombo care. Vous comprenez? Zala nango. Ozande nango te tika ko distraire muninga ya biso ayobeto lisolo nazo lingala nga na futela ka na États-Unis mais na somba moi parti na ngamo mabele na Kinshasa na tonga eto yaya bitalio wana tongo komona ka okufi otiki yango ata kotika mo me azala nango zala nango ndeko kolanda ka batote bazo distraire batuke yote okotika mo zala nde nango so zala nango te nde problème zala nango yope oza nango te batwa pokoma nango c'est ça eza bataille otosa na sena mukilio neti bonde to fanda be mutu moko apesa biso mutu moko te awa tabenga na tindelo mbongo futa ta courant ozo bundana nango yango na zala nango batwa ko se laisser tenir tu mso azalaka par exemple non pes exemple mariage ku fezo simba te mobali mutu ando sala nyonso ya ta ko benga internet ayebi tende ba benga po futa yebaka nga kodadi basele mo asala nga bilomo basala mo exprès akaisi na yeba atesa ye na osala lelo te amona penza voyage akenda voyage mo be service na nini na Orlando na Tampa akenda kuna na mission de service na tikala na osala mamunyoso ngamoko na mona kamto abenga te Fabio muni osala ka sambla so na sur place nyoso zaka dadi sala dadi benga mais so na zate yosko benga na anglais na hôpital nyoso ka anglais na ndo benga ozo comprendre yo mitika nyoso te nina te dadi mutasala neti mikolo nazo tinga mena kende ko yekola computer na fan de la wana pona yekola na yekola ka te kokota na Facebook kokota na YouTube kokota be na yekola penza na yeba nyoso à cause de la mission de service mo batindi na Allemagne akena tikala no suka zala na mayele donc zala na aussi tout le point
Mama, oyebi ke papa ka mutasala ke loko, talaka ndenga salaka. Neti za mtu mwa benginga, oh, mama nena so mama futa, kezo okoma fier, babenga yo ozo ya ma telefone te ngala ese mama. Nazalaka isusu na tayo okezo wa mbongo na agence te, ou soit ofuti na PayPal, ou soit ofuti na Cash App, ou soit ofuti na Zelle, ou bien oke na website. Abi bango nyonso wana na yebi bango te, ta niveau. Abi na yebi bango te, na bana no yebi te. Oni ti ba PayPal wana na yebi bango te, ba online wana pe na yebi bango te, naza mutasika aw. Really? Vous comprenez? Zala na mu. Dadi za akaso na ina sombelo online. Dadi sombela ngelo ko online. Sala boyo na. Oh, jour mususu kana ese azowumela omela ngadi. Okay, na kota na website moko na mi sombela biloko na mi chela kata sala mamuso amoka biloko ekomoya. Abi okomo somba biloko yo moko ngadi. Nazana ngo. Osela kaka okozelelo mo pe gate pian. Ozomona zala na ngo. Neti zane lomo be kamisa kinga awa depuis to lingana na dadi oyoko abalola fufute. No ba soka fufu na oka liboko neti elenga ngabi dede ko yede nano. Natala be ayebite. Aise ndeko zala na ngo foyeba. Nese bom comme ça na fanka pio liboko ebukani. Yobo olinga kolia fufu moko boy. So surtout so na landi pondu po mobile na ngana pondu. Mais pondu pa batumso akolia te. Okanisa bon mobile na linga pondu na olambele pondu na benise aoyate zala nango azala mutu na ndako ya ibola mapondu aoyate lokwa na dévaler c'est que bon ina kolambele mkomsu pondu na benise aoyate oh oyandeni aoyate na lbaba lobangeni koyate okea oyo lamba pondu no peti kisi yango so nini oyo kochango ti na makola nini makola ya nini ya cheval oyo kwa dadi nani nga pondu oyo olia akoyate aoliate po azana ngo awo nazo ebise ndeko balusa fufu oyo ke dadi oko balusa fufu te ngala se papa okoyekola neti boye na komo yekolise ayeba ko balusa fufu. Pour la nini, on ne sait jamais. Nous autres qui peut kotungisama. Au kufa nzala te pour nous autres tungisami. Mais il y a capable pour vraiment on a kenda ki chassa boy mutu alia kata tikali azala gêne te souci pour nazate. Vous comprenez? C'était juste après Sabino mama zala nango. Donc you need to have everything you want. So batu susu bazalaka otunye boy akosiyo. Ozomon mutu msusu otunye bakosio social na omo kakoni kokosa yo. Guys, we need to learn. Everybody need to have something. It's okay. Atana aksana ngao. I love it. I don't care. Nasa American te na bota mi awate. Yango moni bana oto so bota so tuno can you speak English? So je pa zaina Kinshasa ba ngawe say can you speak Lingala? It's okay. I don't care Mutalo Balanga, you have accent. I don't care. I like my accent. I'm Congolese and I'm Muluba. I like it. And I'm so happy to be Muluba and to be Congolese. So what? Yondo zana motata muke olingo apprendre te. Bako msoko ke repete pona soni oko yekola na YouTube zala na mondeko. Moni, mamuna sabino. Non, ça non pourquoi na yaki loba zala na mo. Vanité des vanités zali, mais tu dois avoir quelque chose. Tu dois faire quelque chose pour en avoir. Tu es fainéant et Dieu bénit les autres. Tu dis oh non, ils sont orgueilleux. Non, tu n'as rien du tout. Il y a vanité. Tu n'as rien du tout. Oh, how come ninganza bapambolo bali eza orgueil eza boy? No, ozande na ngote. Ozande na ngote. Nzamba sala ba makamna ndenge na ye. Ya bat-toi, sois forte, sois fort. Je vois même les jeunes garçons à Zana 21 ans, neti nga bena komi pe mamat. 21 à 25 ans. Pour kendo luka musala mobo ya ta interprétaka ba futake omona azoboya ko kende ko luka ba misala bon angeza tenga ka wera okobomana na Amazon ya et puis mbongo ngo polia ozobanga ki bato ba vanité ote bato ba bo ba na ngote.
tu es courageux obi ok en attendant na kambo na futa babi kende kota classe nga na kamwa ka nga penza na kamwa na ndako libala mobile nga force nga na ke classe mais nga mona mona nze mute koti da zelo nazo raisonner plus bana nazo raisonner plus yemoko nazo raisonner plus ndaku mais je sanga kende kota biso toza ba chance ya kokende ba université te aussi ici université te asa mama kende kota ngoza na opportunité et surtout que tu es américain ici ozo futa mbongo te ozo zo alone of okay class awa ba encourager ba to batanga mais ngamo na omona ka neti kaka na anglais o na ngo isangala na chilubo na okesani maintenant na yo kofungula mémoire il faut zala nango foza na bagage lelo na kozwa o na tangi awa na kepe na mboka na nga na investir na komi pe ko tangi sabatu na komi pe ko sa neti par exemple ndena zaki a giver a na ko kepe kuna na Kinshasa na bandi pe na fungoli si centre mobwe po na ko biso ebele bato ebele na Kinshasa bakufa po bato bayebi ko réanimer te you know mutu ayebi ko réanimer mutu akwebwe oyebi ko réanimer te po ani ozana moteza na mayele siko na kokipe okende kuna na fongoli école mobwe po na kolakisaka batu kom nini CPR ko fungola ka kolakisa batu ka koma ko réanimer batu yo yeka na poto bando fandela wera aux encore téléphone to futa ka fin du mois na kishishika na téléphone olandaka prière online otonga ka batu online mais bon mona pe ata online na moto dosoko zuita ya kotonga batu eza online prière pe olandaka online ozanga ka ba prière online te ba chaîne nyonso oza nango mais kobongwa na online ozobongwa na online te po ani oza nango te zala nango c'est très important ozo investir na yo moko po lobi na mboka la biso oke kosala quelque chose ça c'est vrai hein? Je m'excuse ça c'est vrai nga déjà na tu comprendre le moko plus de bêtises plus que ça la ba mambezanga mutuna makolo non nous sommes humains tout peut arriver tu peux trébucher au télémi au popoli move on zala na monde batwa lelo moni fruit ya musala na osali bokomi kolia mbongo no tambola kwenda futuka réjouis-toi pas oza nango na yiki eza vanité ko tikala nango mais zala nango oh tu n'as rien du tout baka vanité parce que tu n'as rien. Tu dois faire quelque chose. Tu n'es pas intelligent. Mon diplôme diplôme voilà diplôme yani c'est que quand va corrompre. Oh ozande mayele te zala nango. Tu n'es pas intelligent. Moi je me bats. Ndebo inazo lingala zongela na kende penza ngala lina bandolo bange. Normalement na bandala bina bandolo bange bon de ba mo baluba. Na la ba collègue mo ba ya ko somba biloko mo na so. Ani disa ni ozo yo katele kinga ka swa bala loko énergie. Na bi can you speak slowly, please? Calm down. I mean, what happened? Seconda zo bengela na trésor amo ozo mituna bimi okika ornde na sim na suka wana. Vous comprenez? Battons-nous. Encourage les autres ba fandina non vanité de vanité. Non, il faut avoir quelque chose. Vanité morte. Tu n'as rien du tout, arrête de décourager les gens pour le baquet non vanité. Non. Si tu n'as rien, reste. Ne dis pas vanité. Tu dois avoir quelque chose depuis Oya au Salini pour affronter ta boue. Non, tout le temps, on a aux États-Unis, on a commis na monika appartement. Na yo yeba na appartement ma ko ezalaka frigo ezamba la monde. Tu na commis na osala programme na te soto zwinda ku fona somba frigo fona somba bona somba. Nzoka ne a so zwinda ku nyonso ezalaka. Okoyaka banda musuku ezatina ba kiti okuti pe na ba mbetu misusu pe. Nazo mona nzoka fin du monde eza ba appartement. Miton na yo kutana na boss. Everything abi maman. Et à fin du mois, tu peux t'organiser un bon ozo futa. Bénédicte, je te jure. Ozo mon. Na yo kuta everything abi maman. Il faut occuper bon ozo futa dans l'appartement. Occuper même dans l'appartement. Tu peux aussi louer une maison. Nabi ah bon? Vous comprenez? Totelema to simba na sala quelque chose comme mon n'a pas mbaté ou le bakeote na ko sala te ozo mon non. Ozande na ngote neti ndeko mo ba ko milanga wana o te bon wana po
akomi kutuni boza nata omoni bato aboyende muto ofanda nata 2 ans 3 ans oko progresser te po ye azomona kaka ke ozo vivre wana vivre aka bona médiocrité. Non, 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 non. Il faut de bon moine. Il faut de bon moine changer mentalité, changer ma ndenge nini ya komona makambo. Au bon moine changer ndenge nini ko komona makambo. Vision na yo est changer, c'est ça. Ya monde tozo luka. OK? Na pesa bambote na batu nyonso bazaki awa. Des gros bisous à toi ma petite chère et ma petite sœur chérie Nicole Amaroula, la petite sœur de Yaya. Je t'aime beaucoup. Pierrette Kunku, de gros bisous à toi. Moudjano, maman la grâce Tibambe. Moudjano à toi. Valentine Katenga Koko, bon dimanche. Bon dimanche à toi. Bon dimanche. Et puis, Taya Tanya, bien, bien, ça. Dadia qui est de Montréal, qui est là pour nous. Aoyate, poisson amour. Mati Mayamba la cadette. Merci beaucoup, merci. Merci beaucoup. Il faut enjoy ma chérie. Enjoy, réjouis-toi chaque jour. Dieu t'a béni. Oh, sifalop. Netibe moi so sifalop. Solo ballon to ke pas tout. Aza modéliste, ya créa elamba ya kota la ka elamba betongami. Tala niveau sifalop. Akota la ka elamba betongami. Mais au moment la bande pour les congolais, je préfère encore aller chez le blanc, je préfère encore aller chez les noirs américains. Noirs américains azana mote biso to bota mana maela. Automuto ta elamba belamba betongami. Après tant on sait ça va soirée minene pour yene mtasa ça Miss Congo na Washington. Soit celle si bon ya ni mona kandeni na ngo orgueilleuse mbo makosa na ngo lo msuste il faut ka banda ko ça va soirée ozana ngote. Merci. Nasi réseau côte. Pesa nga na bien funa. T'es grand coucou, mamie Kaza dit bonjour à toi, bisous et Nana Zawa. Sergine Bikoba, merci beaucoup d'être là. Et donc, des gros bisous aussi à toi. Il y a Myriel Mbata, ma grande sœur chérie. Et Eza Matata Julia Kabasele Penza. Ya Julia, Eza Matata, je te jure. Baye Baraka, qu'on ne sait jamais. Zala na monde, oui, oui. Faut que Zala na monde. Merci aussi à Blessing M. Oh, thank you so much, Blessing M. Mandedi. Que Dieu te bénisse. Jeudi, merci beaucoup. Et puis, Queen, vraiment, Eza est solo, maman, Lobana. N'a pas vu papa, faut oser l'amour. Oser la raison, maman, ba jaloux. Lydia Francisco Makengo. Maman, il faut oser l'amour. Bonsoir. Na komela ki yo na WhatsApp sans réponse. Komela nga journée, no, principauté, sol. Parce que samedi, dimanche, na zora téléphone, te na répondre à pété. Dina Lupata. Ndeko na biso na kimi pona ngana tanga kombo na abiyo eyeyo mokabila de Jésus tala no kombo mokabila de Jésus abiyo nde obomwana temi kitisa mwasi nde problème ya moneti yo nde ko mokabila omoni ata photo no moko zoko katocha na profiter ozoko kana ko tia kombo no ya solo te ozoko ko fungula Facebook ya solo te po ozana ngote. Vous comprenez? Po mayele wala poka okom ozoko kana mute ozana ngote. Zala nango. Mokabila soki mokabila de Jésus. Zala nango soko ozana base ozana mayele yako ko investir yako sala loko moko pozala nango omona ki biloko ba banaliser ngote ozana ngote point barre. Donc c'était juste ça. So moni mutu mo pembeni no azomi mona pamba azoko ka osala loko te biso to ti côté ya te to te ya ka. Quand Dieu te bénit bino ba bi pourquoi nzamba sala ba tola c'est pour témoigner. Quand Dieu fait de bonnes choses za pour no bomba ngote. Et ça pour garder pour toi-même, tu dois témoigner parce que il travaille. Pour la ligne nganga pour tout soit apesi mutu kisi mutake bonganga ngoli nga base à la reconnaissance. Pesa nga makila, pesa nga tatano, pesa nga mamano. Alors biso bana nzambe soki nzamba beni yo, tu te caches zo bomba bomba. Oh fona bomba vi mutu apesi yo zo bombote. C'est que on a confiance en mutu apesi yo te. Nga nzambe o apesa nga bomba nga. Soki lelo mo est arrivé na vie na nga, Dieu a permis. Point barre. Peu importe.
Tout ce qui va m'arriver, Dieu a permis, point barre. Et là, comment tu es comme la moyenne benacé au sang que Nzambe a permis. Alors, réjouis-toi. Tu as quelque chose, salela Nzambe na mukioza nango, sepela na oza nango, ngana sepela msusu. Na ndo mona on est za babitine, on ofandi ka boy. Au moins ofandi amo ozanetika moi maman, te mais ofandi no, tu te sens msusu fatigué, moi d'ailleurs, yo za la bolingi shopping. Ça me fait du bien. Et puis, si on a quelque shopping, mine les ati awa. N'a pas été comme la bon. Si on a ça shopping, n'a pas gentillesse. Voit nzela mobimba nazo bete la kadadi masolo, nazo bete le masolo. Ti to roke tozo masolo na masolo. Asa yebanga. Soit lingi jouana eza la pea carnaval, on a bitoke shopping. Soit za na posa pose. Pona ko bete na masolo. Na ba photo msu bande kole ba tinde la ngaza ya mwa mke nazo bimselan. Et ça la ke bien. Ozo mon. Nzamba pambolo sala. Et ça te po oza na mona lo lendo na orgueil. Mais nzambe so pambolo sala. Sala mi sepeli sala yo liae. Si faut kuto somba so ki babe ngoni Rolls. Rolls. Voiture il est plus cher non ki za Rolls Somba Rolls roule na ngo ya yo poza na ngo. Ate ko tika la meza na ngoka. Et o tika la to yebi meza na ngo. Voilà. Je crois que voli mes bientôt yo ki biso nyonso e kotika la nango mezala nango ozande nango te yango omoni ozoyo ka mutema passe ozo ba mabe botindela nga mitema pona na silisa pesa nga mena bien pardon pesa nga mena bien ndeko pesa nga mena so na mun ka mena se wa to kati live pesa nga mena bien na ozela mena yo komela nga mena bien kuna voilà amena bien yango na oluka oh yoza na ngote olingaka ko pesa baninga pasi mutu azala na ngo komo mona moneti eza elo mobo ya mabe eza neti oh te pesa ngamena bien ndeko Vanessa Kalomboski merci beaucoup pesa ngamena bien Katika Shama merci Lydia Francisco c'est ça Baby Massamba, c'est ça. Bisous, je vous aime beaucoup. Alors, si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous sur moi, Mlopo TV. Et ça fait façon, il y a qu'au pousser, désormais, je vous jure, pas de difficulté, na yokaka. Na yoka kabato so esenga trésor yoto mono na boete yoto yoko na boete yoto keno na boete voilà yango na yoka kayo na zo pamba yango na miangu nyoso na yebisa bino nyoso basala etourna ka contre eux et ça la qualité police wa yoka monda loba ma nyoso lo bezongi la kayo moko exactement ozana mote olingi ko décourager baninga tezano bato bazana ngote omona kazo te ye kutu kuna nde na pesi mikolo ye po azana ngote ye kutu kuna na sali ye boy azana ngote malo soki ozane loko mobe pourquoi tu te plains pourquoi bandonyo kwa ma po sale loko no moko zobanga tu te dis oh non quoi maman percer sala o lingo sala c'est bien za bolamu na yo nzambe époque na yo réuni bazoba ngala landaki pasteur moko boyena esaki papa na ngo prier ngai mwana biso mwa zo kende kobota pasteur yoka prier pasteur alobi yaya tozo bonde mwana o azobotama auza un impact na génération na ye siko lelo na génération mwana no so aza na impact comme bo vanité de vanité maloba nzamba la kaka maloba nzamba lobaki parce que il est toujours derrière la parole de ses serviteurs pour l'accomplir. Alors, so what? So kinzamba lobaki ozala béni. So kinzamba baki ozala mutu, mukila te. Yozo banga sko bato mukili po ani nzamba pambolo, ozo bomba, ozo kanga. Ote po batu nini? So ozala confiance ya mutu apesi ote. Yon apesi un exemple. Nganga so ozo pesa mutu. Abanga kata lo senge pesa nga mama no to mona piu mama kei, papa kei. Non, après, tu as besoin de tout mutu na maboko poto bakazan doki mais toyo ka ba témoignage na ba acte siko yo nzamba zo bomba o butu moyi soka pesi o témoigner pour mutu soki ate parle ba nzamba ko pesa oh ngala za la témoignage ba te belé lelo ba mona na seka na so lo ba boy ba zo sepela ko ba di côté na uti siko ngana bomba abola mo nzamba na confiance nzamba na te yango o le lisanga ayo le lisanga muta mokili so zo tombola ayeba ka olinga tiko mo musika po bamba no ka penza di kosi passe mais yesu so tombolo ok no pardon badi bisu bye
Nzamba pambola bino nyonso, Nzamba bomba bino bon dimanche semaine oyo ezobanda ezala semaine moko ya bolamu ebele soki kolo na biso azongi te tomonani lobi na ba rubrique ya sika ya mwa mulopo. Bisous, je vous aime beaucoup. Bisous, bye bye.